Bebe, bebe ya longo, sineshima paka mama ya bana. Ah, bebe, bebe ya longo. Bebe, bebe ya longo, sineshima paka mama ya bana. Ah, bebe, bebe ya longo. Goma tobomata, goma tobomata, ya, goma tobomata, goma tobomata, goma tobomata, goma tobomata. Yoyemba nsima na babeta, yembisa bayaya, ozo comprendre? Yo konte na koyemba, ata toyekaka de yo yemba nde biso toyoyoka nde ranker, toyoka nde bm, toyoyoka plein te. Plein eza misiki te, plein koaccompagne yo. Non, nazotalisa yo nde makambo ezalamaka, nazotalisa yo bakomba bakati ebetemi na baconfinement awa, bato mpe bala ete na kati me tonotalanga ata na TV. Kobanga omoni, plein eza musique te, mais ça fait partie ya beauté ya musique. Mais nga souwe nango eza bagénération oyo ebimi oyo bele te, bana baconcert légendaire kozala na quartier te, ezo empêche koloba histoire na nga te. Histoire na nga eza ke nga blana ere na bandi koluka style. Une c'est à Paris, au cœur de l'Afrique. Une c'est à Paris, au cœur de l'Afrique. Elle est belle parmi les belles, elle s'appelle Chalamwana. Ses yeux est plus clair que le soleil du matin. Son nez plus taillé que la pyramide de l'Égypte. Babeta telema kende telema na baye, eza dérivé ya nzembo na nga oyo. Donc nazala na bango, babaka indusa, bakenda na bato base trompaka te. Ablana, oui, porte parole na boyi te, eza vrai copo. Naza na mwana porte parole, motu to aza porte parole, ocomprendre? Ata Quadre aza porte parole, même vocal na ngai eza na kati album oyo ya Quadre, oyoka makambo oyo, ozo comprendre? Moto aloba na ngai, moto ya liboso eza Héritier na ma campagne na Zamba, aveni Zamba, alobi na ngai, abi: "Ah yaya, tu sais que oyo ozoyemba oyo na musique congolaise eza touche ya sika." Nayebi soki osala blague te, mo bamasa na tout toyembaka na baorchestre ya bato ya génération na biso, en dehors ya makambo to bapesa baprivilège, oyembaka trop, osalaka boye. Moninga, moninga oyeba so naza na vie na biso, nayebi nasala ye chimie moboma genou ne oyo na teste nanga mpa na ye, nayembela ye nzembo na okanisa neti bayilo, moto aoyembaka nga miso abi redi. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai ngai azali ata basantima yolele Yolele. Yolele. Marcelo Kavana wapi ya Christian de Cordes Beni Lokaso. Bonne fête, bonne fête, welcome à vous, à tous nos abonnés de Congo Esengo officiel. Bonne fête à vous, joyeux Noël à tous nos abonnés. Je vous demande de vous abonner toujours massivement sur Congo Esengo officiel plus télévision. Vous êtes là avec Béni Locasso, la Queen Bee, Madame Poutine. Mais aujourd'hui, là, je ne suis pas seule. Je vais présenter cette émission avec ma consoeur. Elle est tellement belle. La peau, la peau, Oh là là. Ça va, Merci. ouais. Ça va et toi? Oui, ça va très bien. La fête, ça se passe comment? Ah, ma pierre quand même. Je dis Ah. bonjour à tous nos abonnés. Il y a Congo Esengo TV. En tout cas, abonnez-vous massivement, comme Béni vient de dire. Donc, Voilà. Rien à dire. Bonne Rien à fête dire. à Yannick Bomingondo, 4 fois Mobali. Toujours. Toujours. Ouais, donc, sans oublier Ridi, Ridi Bonteke, l'homme géant, papa Clovis Derrière Foupa, le bonne fête, maman Doris, je vous aime beaucoup, mes parents adoptifs, bisous à vous. Et là, je ne suis pas seule sur le plateau, nous sommes avec notre invité, invité Absoulinga Makasi, hier à chaque fois, mais aujourd'hui, ce sera pour ma première fois, et on y a un plateau. Nous sommes là avec Blana Mosaka, l'homme le plus intello. Il est tellement intelligent et puis mignon. Blana, ça va? Ah, ouais, merci. Mais aussi, il a pour les Oui, mignon. Non, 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 non. Soki kutu mpona intelligence, moto aleki nga oco daye kala mingi te. Voilà. Azalaki égyptologue mpe na biso kalala. Ok. Déjà au 36e jour na ye ya liwa na ye, donc ye ana connaissance kutu ya grave koleka nga. Mais quant à moi, nalobaka kaka ke bato basabone na chaîne na biso Congo Esengo, parce que nga nasepela na bango mpo batya Congo mpena ya ka oyo mpena ya Ah. sacré dédié, donc sacramento, donc bosabone. Mais comment parler na yo, hein? Oui, bandomona nga chaque fois po a déjà place oyo nga nayaka nango presque chaque jour. Déjà naomona na Autriche TP Grenière, baza branché bwana na ngai TP Grenière na Autriche, restaurant Mama Julie na Autriche, Léon Mboma mokonzi ya Autriche, namoni Major Mangi mokonzi ya Autriche, bienvenu Mangani, ye mutu asala pena Autriche quoi. Donc owa jokisakisa place oyo ali, napesi bango te. Patrick Bayati, bozala branché. Question ezanga réponse eza papa na Nzambe nani, couleur ya mopepe nini, oseye suka pepe, fin du monde ya jour wana ozanga réponse, mais tout bakotuna tokorépondre. Je peux Prends tout. comment un amayo ndo. Prends tout, tobanda wana ozoloba un, qu'est-ce qui prouve qu'ezalaka un? Eza nango kaka baforme géométrique moko boye conventionné, bato mo bavanda ebanda lelo un ezalaka boye, deux ezalaka boye. Mesdames et Ce messieurs. sont des choses qui n'existent pas. Voilà, merci beaucoup Blana Mosaka. Boni ba santé na yo. Santé. Oui, c'est bon. santé na ndenge kaka ya Basanga Nzambe eyebi mouvement moto mpe. azanga maladi, azanga aza te, même soki eza président de la République, test ya omona omona examen, omona kaka ke mwa Mwa malaria. Ezanga te tipa na bango. So ozangi maladi o diet. Malaria sikopa na bango mpe ezala. Eza équilibre ya nzoto. So ozangi microbe kaka okufi. Fo ozala yango ata dimi yango te créa équilibre. Voilà. Donc santé ya nango mpe pele na ndenge akini bino bomoni légende euti kobima. Voilà. Légende euti kobima, tobe toswana na bino lisusu na nombre de vie te, tokoswana lisusu na mambo na bino batéléchargement te, po tocomprendre ke tricage eza trop na jeu wana. Banda mambo baseli na bacassette eleka, tokoma na mambo batéléchargement, bato bamaîtrise réseau bien, bakoma otriquer biso. Soki tokoswana kaka na lyrics. Banzembo na biso, po oyoka yango faut comprendre yango, faut ozala scientifique. Voilà. Dégâts. L'album Légende déjà na terrain, évolution album selon Blana Mosaka. Oui, évolution album ekende bien, bato bayokaki hein? Big bro ha baba Dablo King paparapa, le départ sera brusque, ils se jouisseront pour la suite, ils connaissent pas la suite, ah, ah. Ils s'attachent de ciné bonne conduite, les enfants veulent le lait, les darons au charbon, Biberon. maman achète du pain, fini le biberon, aurait biberon, bah tout ba challenge esalami ntina batogo baremix makambo ebele, rappeur ya 67 ans. Azala te babi. Aye wana te omoni erreur mosusu ozobalika mofu okanisaka eliki eteki vie so danger na monde, bayo comprendre ke aza aza exception, a règle exceptionnelle. Or exception nde moto affirmaka règle. Donc ye so asali exceptionnel, asali règle exceptionnelle. Ebika epesi Pour chapeau, bamisi quoi. ebele makasi osala mpe bafeaturing bongo ndeti kaka rap loba bakarmafa. Ah, maintenant moi je me pose des questions so bapapa oyo bazalaka bavie kester bazalaka to batable bango balinga barape. Mais parfois bafe mpe asala yango mpe déjà. Te na ndenge ya mpenza sika eza te, to eza vie nango ya kala. mpenza kino na ndenge bajeune grave. Boss na biere babetaka da featuring na Papa Wemba, ayowe ayoleyo ayowe ayoleo ayole mokomi okende otikanga mokota eza eza. Mais oyo bandoki na mwa na mwa ngumba mo na kati. Non, soki eza nini, autre temps, autre temps, autre mœurs. Na époque wana bando osala bongo baboys two men baarkeli banani bazosala marke wana. So ntango mosusu mpe ye toye okóma na époque ya MHD. Jo moko avanda na palais, abulabulabula bi te na ocrée style, azwi dolsof ya Lil Wayne, ameke we ameke we hani mani hani o, azwi asangisi yango na animation congolaise, esangani ye obenga trap. Kofi en réalité quatre rappé te. Comprendre, je fais de la trappe un peu comme un pape, alobi ye mona kati moi je fais de la trappe un peu comme un pape. Eza trap, trap na rap eza ndenge moko te. Donc MHDR aoki kosala style wana. Nde omoni mpe Quatre avandi abi te kaka Ekofi ti lelo ya moto ya mise à jour, chaque jour asala mise à jour te. Faut nabeta mpe nzela ya bapeti baza lelo, mpo ye mpena ndenge wana bozelaka te ka video adaye na trône, ye mpena akitisa ye, akita te. Vie moi atika bapetit temps. Te, akita te, po ayebi je, ayebi mpe na musique. Soki toyoki mpe trap yango ya ye na ya bajeune mosusu oyo baobimisa, oyo baoprétendre kozala neti ke bango babandango, omona ke profondeur ya lyrics ya nde mo te. Soki oyoki mpena profondeur ya texte, ocomprendre ke a te. Awa yo ndimi yango, baalbum mpe mosusu eza ezoya blana. Te, boconfondre mélodie na texte te. Moni, moi j'aime trop ve na ngai neti Bayilo, auta na école ya Kofi Olomide. Bato bayeba yango te, po moto akenda otike na Viva la Musica, c'est Quadra ayaki te. Ntina ye soki akomi, baoyemba bango de. Soki oyoki batexte na ye, ocomprendre ke aza commerçant dans l'art te, comprendre, mais aza vraiment un éducateur de masse. Comprendre? Donc différence eza yango wana. Bato mosusu omona aoteka plus, aganye mpe plus, mais sauf qu'atiki rien. Napesaki exemple typique ta mosu avant tobanda émission. Napesaki yo Lumumba fait que 5 ans. Na 5 ans wana, Joseph Kabila fait 18 ans, mais n'a pas pu faire plus que Lumumba. Lumumba dit tout haut devant bamétropole, devant, alobi mpena devant charte impérialisme orenverse yango. C'est ça. Ezalaki blague te. Komba Lumumba etikali na Congo koleka ya Kabila le père, koleka ya Joseph Kabila, ozo comprendre, koleka ya bato ebele, parce que ayebaki koexploite temps na ye ya moke. Yango na biso nini, kotalaka te ke plus, mais faut talaka tootika nini. Nga azalaka fier lelo na place nabetaka, nayebi ke okozala na Tshombo te saki ozala na Jino. Mwana mokonzi akɔtaka boloko te, zala mpe ekɔtaka jamais na ndako ya Ba mokonzi. Airways, banzembo yango tu. Okozala na bi okozala na ntina na Tshombo te saki ozala na Diva. Comprendre, omona baprofondeur ya balyrics. Mais bavie na biso mpe na bandeli na bango, bajeune mpe baza lelo, bavie na biso na bandeli na bango bazalaki mpena na tendance wana ya lyrics. Ere bauti pire na baorchestre mo neti Quartier Latin, eya mwa orchestre mo boya mwa structuré. Donc so okotisanga tia lopango wana, nayebi soki Quartier Latin eza lokwa moi. Oyebi ke toza na bomoi mpo tobaka na sa moi, oyebi no, kasi bomoi, bomoi bo eza préfixe, hein? Ezaleli ya moi, tovivaka mpona moi, photosynthèse. Moi apesi na mai, mai abimisi boye, apesi na nzete, nzete abimisi oxygène, tout ça, tout ça ekoti hydrogène ti tovivre. Na bien Quartier Latin sikoyo, so oza wana, omo ozala zoba. So oza zoba mpena, oréussir te. So oza mayele, otanga Quadra bien, ocomprendre. Mais vie Quadra ya lobi eza oyo ya lelo te, ya différence eza makasi na banzembo ya vie. Eloko ozosala eza nini? Ozozwa temps na yo na otala novelas na Te, na elandaka. Lokola naza chroniqueuse, nazwa temps olanda. Zwa pena texte ya nzembo lokwa Engwenya. Problème te, mais vie ayembela biso bamai wetu, mai mai nini, mai ka le Quadra wana na temps oyo ayembeli biso banzembo wana. Ozo comprendre te. Moto oyo ayembi, pardon, bolimbisanga to wana media, moto ayembeli ta mosusu forme ya mwasi, asumuki wapi? Toyebi ya forme ya mwasi. Asumuki wapi? On n'a pas compris. Bon, par exemple, moni bana bata ya danger, bapona bilongo ya danger. Sikoyo jo mo basali nzembo ne, abandi koexploite plus baqualité na yo ya kibomwasi. Ate ana poitrine na danger, aza na fesse ya danger, ana matama ya danger. Jongo asumuki wapi? Oyebi pourquoi asumuki te? Oyebi pourquoi asumuki te? Aorendre kaka gloire na Nzambe, aolakisa Nzambe ke créature oyo opesa ye matos, opesa ye makambo, eza péché te, ezalaka nango lisusu. Merci beaucoup, Blada. Pourquoi le choix de Kofi Olomide déjà? Mpo na nga, nakobenga yango, mpo na nga, naye kocomprendre eloko moko, eza magie moko eza na musique ya Kofi Olomide. Eza so osali yango te, osala succès te. Yo mpo nzela okende kuna mpona buzz, nzela okende kuna mpo créer no baproblème, ocréer. Soki osali musique ya Kofi te, osala succès te. Oyo pourquoi na biso, c'est souvenir. Napesi exemple typique na moto lokola l'homme du moment obeta le 25 na stade Martyr. Actualité eza dominé na stade ya Héritier na to Quadra asali mpe video to développé na ye te. So déjà comprendre ke auta na orchestre oyembaka Augustine Ngali, façon na ngai ya kozwa yawe ayebi nabuka te. Moni style wana, auta na ziba mona ngaki bwisa mpipe matudi. Mais heure azobima ye moko akende obandela as carrière na ye po afrappe fort, akota na baffle, atelemisa bato. Il a choisi quel genre de musique? La musique tchatcho. Zala pene na ngai, mosika te, Bernadette. Musique à deux temps. Ozo comprendre, ocomprendre? Aye wana susu mboloko, mosika na zamba, sokoluka ta ya kokauka na bolingo, olive molimo mwana moto lokolo ya taba. Ayaki nango mpe bongo te. Me nazotalisa yo, motema ezoke luka solution noki te. Nga lilita mpele, toza na deux genres ya bato oyo bato baokondane. Tofungola kaka yaya, oyo bato lelo baokondane Quatra. Pourquoi Quatra osaleli Héritier Wata video ya Surtout stade? ça. Bato baocomprendre te, toza na deux lignées. Bato bana bakondamnaki. Oui, naotala bacommentaire ya bato. Toza na deux lignées na kati ya Quartier Latin, ozo comprendre? Toza na bana ya latino e mpe toza na bana ya tchatcho. Ok. Ezalaka bongo. Oui, toza na deux descendance. Voilà. Moto lokola Karma pa beta na Quartier Latin, mais il fait quel genre de la musique? La musique tchatcho. Donc là, tu veux. Non, non, la musique, peut-être, tu n'as pas commencé chez Koffi Olomide. On a eu de Bana kutu. Bateau déjà. C'est un lobby. So mpe tobi tolanda bastyle mosusu akala, namonaka eza mabe. Nakoso kutu te neti yo bobanda oyoka musique na 2006 kokota. Nde ozoka biso na 2006. Yebi âge na ngai. Yebi âge na ngai. Ota mosusu banda opermettre otya musique na ndako, bato babetaka discours eza bato ya 2006. Pardon, tika biso. Okanisa te ete tabule soki abetaki nazwaki molangi ye, nazwaki, c'est pas ça la musique tchatcho. Tchatcho eza makambo ebele. Omoni, kala bato banda oyemba 4 personnes, batie micro 4 personnes, première, deuxième, nini, clair so ndeni. Mais Koffi moto aya na 4 fois 4 fois 4 na ndeni. Omoni Ferre, Fally, Soleil, Gibson, Modoko, bino tu boyemba voix ya Ferre na kati ya studio, première voix. Bino tu bobandi tokanaka libala, tokokabwana te. Même bino wana lisusu boyemba sous place ya Modogo na se, toyokanaka libala. Bino wana lisusu boyemba. Me kala sikoyo, oyoka bawenge kala, oyoka pena nakutani na bango na centre ville, oyoka pena o Blaise. Oyo JB, ouais. Mais lelo sikoyo totie sikoyo nzembo lokola, par exemple, nzembo lokola ya vie na biso Wera, par exemple téléphone, chœur nango totie neti par exemple nzembo Adolphe, toyokanaki na ye, tokobalana na royaume ya oyeba te. Ça c'est Ferre, ça c'est Mabiala. Ozokomema so bandi bango na ba PDG, makambo oyo kabana oyo Mabiala, oyo Ferre. Na quartier la te mpe ezali so Montana oyemba oyo wana. Non, na kati ya chœur oyoka te monsa nuance. Na chœur oyoka te ke wana. Chœur ni oyoka Montana. Ah, banzembo eza ebele, ba misusu na obosana ezali oyo nayebi ke oyo mpenza Soleil, oyo mpenza Montana nde moto oyemba, surtout ya Montana. Soki Nayoka. Oyoki seke oyoka batikaki ye na flair. Towana des choses boyemba bino tout, mais bayo ozwa nalingi batie nde oyoki ye. Mais na chœur oyoka te ke oyo Babia, oyo nani. Mais moto azalaki na chance, voix ne ezala dominante, ezalaki Suzuki. Ata boyembi 100, ayi lokola Joski ya Mobuta, voix na voix Suzuki ekondo prime ako alola digital lola mwana. Donc soki oyemba pena wanake mbotika ngai nalala naino na bolingo, oyoka pena neti voix. Mais bango tout siko quartier na tchatcho oyo oyokaka tchatcho eza bafigure tchatcho. Oui, tchatcho eza ndenge eza mélange ya rumba congolaise na musique ta mosusu ya bakansamve, comprendre? Moi oyo Koffi abetaka wana, omalelisa omalala oma, ocomprendre? Asala bamélange moko ebele po apesa genre ya musique wana. Donc nakomprendake te so naleki na ekolo oyo te nga na carrière na ngai ekelo wa Emelia. Nzembo Emelia na bete ezalaka faute. Jean William asali yo nini mpo yo tika ngai? Epasi yanga mpe sourire botolinga, mawa mpe akozanga eloko oyo motema elinga. Eloni esala esimba te po bachachomene balekaki ebele na disque wana. Mobembo, tala ndenge nakei koluka la vie, mobembo natiki yanga bolingo, ocomprendre? Bachachomene balekaki ebele. Sikoyo ye style wana gardaki ya baaugustine ya bete mpe bwengo mayebeta. Ezalaki te. Yango ngai nasala sho na bi te, kombo na ngai Amanda Duchesse, mbuma ezalaki ya yo, nayebi aforsa te. Erayika mamo da avanda na ndole mpo akomprenaki etya. Moto ba pwesi nalingi yo e eza je ya lipa te te Nzambe aza bolingo alongoli nga na bombu ya bolingo intere nyonso bozoba blandine putu baotali so chacho soko obeti yango ti oleka te ah Tchatcho nzembo yango nde eza beta yango deux temps. Temple na lopango na mokamela. Tchatcho eza kaka deux temps te ba 7 7 pe ezali. Mais nzembo wa pardon eh mon amour. Est-ce que lelo blana mosaka oko confirmer que soki tobeta musique à deux temps aza faux chanteur? Non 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 non. Nakoloba nini? Mpo na koconfirme un chanteur eza na foisonnement de style te wana tokomi na tokomi na banorme extravagante. Okay. O comprendre? Mm. Wana tokomi ko extrapoler. Mm. En réalité chanteur eza kaka moto azo remplir trois critères. D'accord. Okay. Avandaka bien na gamme. Okay. Aza na betitre mélodique okay. ya solo. Mm. Ozo comprendre? Après cela, au-delà de tout, dès déjà c'est bon. Troisième et comment est-ce qu'on chance mm. lyrics. C'est comme de Papa Wemba. Il avait une très belle voix. aye na betide mélodique ne mpe ya pas mal okay. mais azalaki na pas mal lyrics oyo esengaki ntango mosusu bato baintervenaka bawazekwa bakofi olomide bato bayaka na banzembo mais ye azalaka na belle voix okay. mais tandis soki bato baza bachance wana baza quadre aza mpe na aspect physique quadre bon oh, aspect dans ses contacts bon, aspect physique aspect physique moi soki tokei na badotando atonga bato bongo mpe asola papa wemba oyo azoya kitoko te métier bozaka kitoko omoni siko problème aspect physique c'est bien c'est aussi bien mais soki elimita baartiste ebele oyebi ke artiste le roi jdt c'est un très bon chanteur mais kaka lokola azalaka kitoko bato bakontaka lokola amekaka moko ayembaka mpenza te nakosa yo te soki omoni misa ye baspe ebele na orchestre batraitaka bango lokola ayeni kaka designer ozo comprendre mais moi je te dis baeloge oyo par exemple héritier aza na wenge soki azalaki na bapembe lokola bacapuccino mais ta mosusu ekanga azonga fondateur atikeli président ah bon? mais je te dis po déjà omonaka epese lourd ozo comprendre mais nga te déjà eza mama kingodingodi Suzuki n'était pas vraiment na baéclat ya somo mais amarque époque na ye bato bakima bachiki na baétats-unis mpo baya France bamona garçon mo Suzuki lozubu nayebi bino bozala bambongo nga nazanga ye kolata na bino ya poto bato bakita mpena po bayoka ye kingodingodi soki noko na trois critères mwana oremplir yango c'est fini nakutangi yo baartiste oyo baza na ba trois critères wana okoyebisa biso na bandi na Ferre aza nango confirme biso so qu'est-ce que nini emanke na misato wana Ferre chair de poule mpo na nga nalobaka à la voix côté so toza na moto moko na génération na ye faut représenter Congo sur le plan voice faut bajomo bauti ba États-Unis bakozala mpena bato bayembaka banini so eza na congolais moko oyo alia ponda madesu mpo gimisa kolala na saucisse fraîche congolais alia mpena ponda madesu na ndenge bagorge Ferre aofaire partir eza baFerre basoleil give abando balola digital remplir bacritère nyonso misato te critère nyonso misato te mais sikoyo toke sikoyo sikoyo kote mosusu nde namonaka ke ezosenga beaucoup des efforts kota betide mélodique comprendre moni Ferre Gola ana gorge mais aza na problème ya moke ya betide non aza mwana Tchatcho ye kutu aza deux critères latino na Tchatcho abeta na latino ape Tchatcho men ko Ferre aza air mo boye betide mélodique na ye mo omonaka ezwi air mo mpo moni moneti par exemple nzembo ya nzembo na oyo oyemba ya prison so oyoki nzembo nde ebandaki oyoka mpena nzemba soki nzembo ndenge ebandaki omoni tina ebandi te mais aye kaka aye kaka koton nde nzembo ebandi awa parti wana nde mpenza parti oyo bato bakanga comprendre solo na biso oke baétude mélodique nde ezalaka omoni baétude mélodique na opesa exemple typique lilala na ngai déjà nzembo ebandi na temps fort ere oyo susu akoki kuta koboma bino su bien nalingi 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 na fulu nzembo ekufi te ebandeli ti suka ya nzembo bosepeta susu par exemple tabakoyamela mopaya soki mosinga te balingi eyekigongobila comprendre neti nzembo wana pema te osentir mpena ke par exemple nzembo talaka na ngai osimbeli nga mbeli mpo nini o ngai na maboko nasimbi lisala ya soso mona bandela nzembo tisumela biso soki exemple tivile nzembo ya bayini oyo omona. Donc omona naki bandi nde awa bayini kobanda malembe tozo comprendre te, eza écriture mélodique. Chanson fe banda koséduire depuis début ti na fin. Nzembo ekobanda te, banda oséduire bato na kati te. Soki otanga yina ya wana mokili, nazalaka na motema mbembe na boko wa likolo, nakoluka nzela asu baka su refrain bomengo ata kala eza kaka. Ekei kaka. Ocomprendre? Donc na carrière à faire, il y a beaucoup de chansons oyo asala baécriture ya danger, mais il y a aussi beaucoup oyo comprendre omoni ke siko quoi de la chance azwaka nango, azwaka eza ke azwaka pena komona pena multiplier mo multiplication, abandi daa be comprendre, abandi daa elengi sekita. Mpo na ngai nakoloba réussite ya ve na ngai na Ferre Gola, nalingaki petro réussite na ye eza anégligeaka ve Eldorado te. Omoni quand elle asimbaka Ferre na ba 100 kilo ya bafleur, bongo aza nango lemba ye, tu sens vraiment que ebandela nzembo, ocomprendre? Taka moto abuka 100 kilo ya bafleur na maboko na baki pongupongu mpo ayaka po alakisa ndenge alingaka yo, ozotimba na niveau baprofondeur ya batexte, balyrics wana. Atika étage Eldorado, banzembo lokola pardon nzala nanu na esika na ngai, okokomi change ata ezaleli na yo, oreproche nzembo ya bongo na nini? Ozo comprendre? Bango basambuyaka bible ya musique congolaise si ekomama, comprendre? Koffi Olomide mutu akoma Apocalypse. Bible ya musique congolaise ekomama, yaka nao kaka na kati ya barépertoire ya Quadra puise. Faut basala bongo. Otalika na répertoire na ye, otalika oyo nakododa te na balusi yango boye. Merci beaucoup. Esala yo. Osaka mambo eza ebele, olobela baalbum eza mambo eza tellement ebele. Efali Ipupa, po toclôture na sujet wana na ba trois critères wana. Bon, ye kwado ekufa, totyaka so mopepe te, mais totyaka ata groupe électrogène mo essence moke po tosola makambo na ye, mais kombo na te natangaka te. Problème. Ta normal na ndenge mabe. Nga natangi na ngai. Ye sikoyo ana ana écriture mélodique parce que il a, donc parmi bato bayekola Quadra bien, hein? Il a hérité quand même. A hérité te, ma en écriture. Pour hériter, c'est trop dire. Le roi est encore en vie, hérité né. Oka baprince baebele, ye moko ayebi mpasi oyo opesa kodia yo jemba mo. Apesa yo. Non, nano apesa te. Mobimba bondimaka ke ye nde moto. Omoni problème na bino ya nini? Question moto arépondre te, sous question, sous question, sous question. Botika to. Ça va répondre. Attendez votre tour. Nayebi ke écriture mélodique, c'est bon. Aza plusieurs chansons oyo arespectable écriture mélodique, malgré moi 2 3 4 esala mpe mo badérapage, mais omona arespecta écriture mélodique. Aza mpe na lyrics, comprendre, mais voice nde eza makambo mosusu te. Voice kosala blague te. Si tu veux comprendre, landa live auti osala na Trace Congo, auti osala, c'est nul. Zwa concert ya Ferre Gola ya Côte d'Ivoire, auti obeta ya na libération na ye avant kita Congo, yoka voice, yoka gorge. Eza trois critères te. Ya Ferre te na ya te. Voix tozo comprendre, comparer bavoix te, na comparer résistance na justesse na guitare. Moni Ferre bakobete na batrophée wana mpena so bameki kaka avant kutu kombe bandami polele déjà avant, comprend? So batie barythmitique, bafoisonnement de style, totie bakambo wana avant kombe banda opola sur le plan mélodique. Mais eza na critère moko oyo ezake Messi aza nde deux pieds te, mais kaka lokolo wana moko wana ekomisi champion du monde, eza voix ya Ferre. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Donc yango olobaki soki otali live wana ya Congo, soki Trace Congo, bato balimbisa nga, nayebiki bato bakofinga mwa trop, mais kofinga na bino mpe esalaka nga mpe namona kotyaka maka. Soki otali live wana, bayaki pianiste, guitariste na moto akosala pad, ocomprendre que la façon de chanter n'était pas vraiment à l'auteur. Mais différence apesi yo moko, kende émission ya Saint Marc Tabu, tala Soleil azoyemba Juste un peu d'amour. Kozela te ntongo etana mpo yo olinga ngai, bongo etondi makolo soki ya koya pokwa yango ezokweya, ozoumela eske ezali rendez-vous manqué yoyo omawa. Bolingo ya kotindika nga na koningana te okomisi nga oyoka mpena. C'est par rapport à ici que je comprends que c'est le Congo qui gagne. Toi, na toi na bato na ici. Te banda kutu nayaki naolinga naolinga nango koyemba te. Yoka te mosusu kutu soleil yoka mpena te gorge voice wana aza nango. Mais tandis que masa na bango wana ye bapambola eza na nini bapambola ye bon na ku na chik mutu to ayekolaka tout te ye ta mosusu na, na famille chacho na idéologie wana ye azwa mélodie na texte. Écriture, ouais, c'est bon. Ma malgré mikolo asali mwa négligence na sens que akomi plus musique enfantin que teka plus mais qualité moins. Omoni neti Given nayaka mpe awa nayaka na maison Given na meme nafandi mpe 3 heures d'état client akoti te na mokolo client akoti ata mosusu eza ya présidence mariage ya Fanny Tshisekedi nabi événement ngani moko ekoti bango ebele mais invitation na basala na kona cyber café na biso akwana oyo cyber café savoir net oyo azali yaka na point na biso wana bakobeta bainvitation na bapapier tondobeta kala babeti yango mpe 10 000 shoshoshо bateki fort mais Given jour ozoka marché moko ta mosusu ya cité de loya bainvitation ta mosusu ya bapoliticien réunion moko ezala kuna baganye maman plus to natali soni musique oyo musique oyo ve na biso azobeta lelo yako asani ya feti eza ba musique nostalgique te akomobeta po aganye la oyo abeta lelo ya avant te ya mais kala ya de qualité kosala blague te na bien kala ya de qualité kosala blague te omoni caractère omema na libala eza caractère outi nango pire pa mama ya bino éducation de base nga kokomosala 10 ans 20 okomi pose mpe kiyo ozo comprendre yango soki natali soki ebandeli ezalaki mpena ke outi na chino oye mpona bamba bato biloko ya mabe oyo nayekola kuna bon fur et à mesure ozokoma okola omoki rencontre mpe bamasa mosusu yango babilomene mauvais bon mais la société sikobotamaki no bien mais ya société okoma okutana na ba mhd banani baomotali soki te tobeta misiki mo boye lelo tokoti studio lobi tobimisi mpo toganye plus mais soki oganye plus faut oleka mpe na tele olobaka carrière na ngai s'arrêta na album tel. Oui, pourquoi pourquoi je te dis comme ça? Pourquoi omoni Quadra koti biberon magarde lyrics? Pourquoi papa rapa papa de papa na ye na makambo na bino me na kaka papa je fais de qui papa ozo comprendre. Mais soki soki omoluka olongwa na ba 100 oluka 50 40 okwea pene okoma mwana 12 ans okoma même na perte ya mémoire omona wake ondokoma makambo ezosepelisa bana na babebe bakanzenzenze kalengila ozo comprendre. Tu penses que toi tu es mieux que Fally? Non. Omoni mabe nini kadoso ekufa totya mpepe te mais lokola bino atya bino lar bémission na ngai na mokolo oyambe mpe fo tuna nkombo na nga ça va soki nakoloba nde moyinaki nga monde ya cinéma moto na moto ana rôle na ye comprendre monde ezalaka cinéma bacaméra eyali basanza baprojecteur banini to wana eza baprojecteur monde ya cinéma moto moto ana rôle na ye ya kosala rôle na nga koleka nga te nga mpe na kosala rôle na ye. Bino mpena nde bolobela on dirait vraiment bolinga bokoma ye que yo osala makambo nga na mvia makambo asalaka te ye mpa mvia makambo nga asalaka te. Nalobi na oleka na obina batiela battle oloba yango non émission osalaka oecréa bapolémique. Naloba boyobina koleka ye. Oyiki batunanga eloko. Batia bino battle yo koleka ye. Ve na ngai Janisita Nsunga Mputu place oyali donc na Orgazi Manhattan, maître Dox Motomba, maître Chamo Bachelor, napesi bino tu bato ya Suisse toko tokende na bato ya Suisse ngai na bato ebele na mikili na bato ya Suisse bino tu boza na bino Orgazi Manhattan ekweya te kai kayembe na France batunanga baquestion oyo nalobi naloba nde boye soubassement na ye. J'ai beaucoup applaudi Héritier atali atali source esika na utele ocomprendre mais so otali ve na ye wana par rapport à g omona eraki na latitosola na stade na ye omonake abengisaki kaka baancien ya Latino mpona kolakisa bato ke na banda nde a awa ozo comprendre magere moso osala émission alobaka te awa te un garde fulani nabeta na orchestre kingandi mais soki Héritier ekomi tour na ye mpo abeta stade azongi mbala moko na source akeluka banani bakibindanko kibindanko ebimisa Héritier. Est ce que Héritier amisa kibindanko? Oyi pourquoi baorchestre oyo ayaki koluka oyo abanda mpenza akuta bato wana tu mosusu bakenda bangola mosusu bango bachauffeur mosusu batika musique kibg muzika ekufa aluki biso weka muzika international weka muzika fonde gada Sedu Kusangila tonton Tsingi Pelos Diku. Akuti mpe orchestre na biso na pa bomwana ya quartier. Souci na ye ezalaki ava ya mata amona na baweka bakibg bastar élégance ayo kibinako yaki lokola wenge quartier latin vive la musica nini ya kitambo, ba grand mouvement ya kitambo. Ko asali nini? Ayozwa kibinako. Pourquoi? Mpona kolakisa bato ke nauta awa. Ngai soki nalobi nini na ndenge akouta yango, tosolola nabi ya moto aboya mpo aza te. Satan babengana ya likolo mpo aboya oyembela Nzambe. Oyebi te gaz mawete yakosala, gaz mawete yakosala, eco Tidiane Mario ya Braza yakosala. Tidiane Mario yakotia Fally poa. Obike na élection, obike na élection so naleki na voix moko, nabimi président. So Tidiane Mario ayeta na deux personnes, baotondisa deux bancs te, deux kiti te. So Mzumbe na trois personnes. Eza déjà poids yo. Le contraire, Fally atie bango poids parce que baza bajeune, ateki bango. Plus eza coopération 50-50 te. So mpona oteka anga, ateka bato ayemba na bango, bato telema na basolo na ye te. Konga babeta nombre de vie développé yaya. D'accord. Totelemi wana trop. Voilà, merci beaucoup. Vu qu'on aussi parler de il y a maman Tshala Mwana qui est aujourd'hui et namoni kaka Werrason mwa mpasi ezosala nde yango wana. Boye eza na masolo ya mama Tshala Mwana mpe de son vivant akenda akora moko boye. Werrason aboya kopesa mbote, alelaka ngo mpe na TV eyanoka masolo. Mais ye mo Tshala Mwana ava kufa ayembela Koffi, ayembela Koffi Olomide. Tosolola te, ava kufa ayembela musicien moko. Tshala Mwana ayembela na mokili eza Koffi Olomide. Musicien moko mpe ayembela Tshala Mwana na mokili eza kaka Blana. Ah bon? Non, mpe soki otya extrait, omonaka musicien moko ayembela Tshala Mwana na mokili ti akufa na bana na ye eza kaka nga. Nayemba nzembo wana na 2002. Lelo chanson ekokisi 20 ans, ekota YouTube 10 ans passé. So boke bobeti Cœur d'Afrique Gilles Olas po moto atielanga ngo na YouTube ne yaka masa mo Gilles Olas, napesi ye mbote place. Bango nde ye moto atielanga ngo na YouTube 10 ans passé. Donc yango olobake tolingaka ye mpenza. Mosiko kwadraki na concert au faut répondre na Autriche e na nani, Australie. Ouais, il n'est pas là. Azalaki na oyo Verckys Kiamwangana, comprendre ya papa Verckys. Mais komi tour ya mama Tshala Mwana ake Australie kobeta, oliaki mbongo ya bato, faut répondre. Lelo makambo ekoma bajustice par-ci par-là. Ala répondre na nini? Aza na choix te. Mais bato aki représente Bobi Ronaldino azalaki kuna, banyamacor bazalaki wana bo représente nga mpe fena asalama. Yoyebi ordinateur na nga studio ezalaki mwa problème na na butu mpona barépare yango. Mais il n'y a pas eu que l'absence de, il y a ba musicien mosusu. On a vu même l'absence de oyo azali lokola rival na ye, lokola sœur na ye en fait direct oyo mpenza bato ezali omoni mama Mbilia Bel, directement va parler de Tshala Mwana, mama Mbilia Bel. Kasi na ebembe pa Marie Misamu omona lor mbongo te, eza mamba lelo. Mais apparemment bango bauta na bango obongisa awa oyo babetaka nzembo moko. Babebanaki susu, tozala clair. Babebanaki susu, babebanaki. Yango wana matanga akoya te. Ta mosusu bandeko ne bakotinda babeta ye, motu to abangaka te. Fourmi kutu yango boma azokima. Nalobi les grands diseurs sont pas des grands faiseurs. Oyo munoko olobaka eza oyo motema na motu ezokanisa te. Comprend tindika tiakale alaka tomenace te. Me ne nyata na mbata moko aza moto asakoli bakonia te, mbata moko monene mpe akoyi wana adaye kongola comprendre makambo mal. Ozo comprendre, bayokanaki te, bayokanaki te. Makambo ya bel kanda aza moto. Un jour les morts ne sont pas morts. Place azali, un jour bokosutuka mpe boye wana na tombo ya Tshala Mwana ayebi ah moninga limbisa ngai, eza makambo toyelaka ya miziki boye. Bayeba nde osala rando wana, bayebi kaka eta mosusu biso mpe tokoyeba te. Ta mosusu basalaki eloko na bango moko boye, ecréer bango mpe mwa base, bazonga mpe na temps, tokoyeba te. Ta mosusu mpe ezalaki ya solo. Mais mama Mbila ayebaki te ke motu na okosala ne rancune oyo akokufa. Bato oyo oyinaka na journée asalaki mabe mo bobeba ye na ye, oyebaka eloba oda ye na porte. Bato olobaka nini? Météo abimisaka liste ya kota bambula na bamoi ekobima makasi, mais liste ya bato bavivre lobi, Nzambe apesa yango bato. Tovivre na mokili sans sonance, assurance vie eza te. Moto assure o 18 heures okoma aza te. Kabila le père alala na bulke na obongisa Congo, sauve le Congo, nakenda. Ozo comprendre? Tshisekedi mpe le père abaki. Peuple d'abord, ta mosusu ye moto akozala na pouvoir, mais lelo mwana na ye. Yo na esika moto na mokili sans sonas, mais toyebimisaka lisa kota bamoi na bambula, mais lisa bato bakovivre wana Nzambe. Merci beaucoup, Blana Moussaka. Je vais poser cette question vite fait. Tout le monde a matanga ya Papa Verkis. On a vu Koffi Olomide, il était présent aye. Tout le monde a dit qu'il y a mandé on a Werrason. C'est geste wana, en tout cas nga na sepele na makasi. Et quant à vous, bato bando s'attaquer na Wenge après toyebi te, la question c'était toyeba eza réconciliation ou soit eza nora mbote kaka ya semblant le roi na miso ya bato. Semblant ou semblant pas, Werrason place aza, ayebi ke Koffi alingaki makasi. Ah, ozongani. Te, JB Mpiana pa ayebi ke Koffi alingaka ye makasi. D'ailleurs Koffi alingaka bawenge trop. Koffi alingaka bawenge, alingaka bango tout fort, baba petit ne. Sona sona. Nakosilisa sous question, sous Merci, question, sous limbisa. question. Ah, nasala bino nayebi boye. Oyo nga nakoloba no vérité, oyo tomona na TV eza oyo ezalaka na kati te. Moni bawenge nde omonaka, bawenge nde baza wana parmi bato ere baa no na tinel, batya bango coup de pouce. Quadra aza yana da mwana poto, babengaka ye mwana poto, musicien mo autaka poto, aza na lupango na avenue Lubumbashi na Bandal. Bana mo babetaka na tinel déjà, so bana ndule fo balata bilamba ya sika ya poto, baoya kozwango chez ye wana, apesi yo information. Ya bandoki, oh, ya bandi musique, awuti nde poto, ayo banda musique ti ya eza mwana mwana poto, comprendre. Tolongwe wana e Wenge kabwani, parmi bato baya kotya poids na la zamba wana, bagarantie, baprovision, bamakambo ebele oka te na kati ya Chantal, babwaka bato tu batiaka orchestre wana poids, kulutu Koffi Olomide. Ça, je sais. Ozo comprendre, allez-y comprendre, aza mpena yaya na bango. Mais siko bato bantuwaka biso, balukaka makambo tobebanaka, bemanaka mpona baintérêt na bango, me basalaka baprêtre na biso wana babebanaka. Ma réalité, aza yaya na bango oyo atikali moko actif. Baza ebele, baya ebele, mais actif ke moto bakopesa 20 000 $ abeta concert caché ya Koffi Olomide, aza yaya na bango, yaya nango normal. C'est lui qui boude naka bude bude na place oyo mais omata okita, yo mo oyebi ke Koffi yango Olomide ani na rien envier pa na yo. So ayibaka bato bachance, aoyiba nani po aleki bato tu na chance? Asala 19 album ya succès. So chance yango bino boloba boza nango ya ndenge? Blana, Blana. Aleki bato tu na Oui, chance. bazala au pur. Opi. Déjà, et ma Bozala na bino bien, bozala na bino bien. Tozela yango. Bomona mpendaki banzembo tu, baclip esalama, deuxième volume boya oyoka sikoyo bavocal anthologique, parce que l'histoire de quelqu'un sera effacée. Na légende mpe boza na kati. Génération boye boye kaka. Ouais, mingi. toza na deuxième volume, so tokutaki oyo déjà esilaki depuis 2019. Ok. Bon, normalement fayebi ma deux volume wana mbango atali kaka peut-être ablana mbanga lowasha mona désert, aluka mai ayemba te faux. Mais Blana, comment jouer plus rôle avec porte-parole que Nasepelaka chanteur? nango mama mama. C'est Na nango. po yo mpo porte parole. Ya ndeni. Que Jésus Christ grand poto tobengana ndoki na nkombo na ye, porte parole ya Nzambe. Yo nde Parler maloba. ainsi dit l'Éternel. Ya faute. Voilà. Bato bayebaka Ah, voilà, te te soza depuis question la poza nuit, bato depuis poza la bango. nuit de temps, na quartier la terre, bamusicien boye bazalaki kaka na quartier. Ata basuzuki, moto aza oleka na TV mpo alobela quartier la te, ezalaki babi ya ndongo ya shoko. Quartier ata bafali, ezalaki Jordan Kusa. Ouais, Jordan Kusa, moto mbanga, moto Agressif. makasi. C'est ça. Ezeta So bato obeta moi yo. langage oyo obimisi oyo eza langage ya bayuma wana babimisa yango. Pourquoi? Mais eza question, yoka hein. bango soki Kende bato batindi balobela. mwana na bango aya kofinga biso, bango na commentaire baloba te porte parole, comprendre. Parce que so nga na ye, soki nga na ye nabete mpena Satan de akufa mbamo, babandi obanga balembi so sikoyo te porte parole. Pourquoi nabi tala? Ambasi. Tala, eza langage ya bayuma. Yoka asi neti na mboka oyo la mare menda ayuma aprêtre aporte parole ya gouvernement ya kala. Lelo fe na biso ya Bandani Muyaya aporte parole, nga mona mwana porte parole, nako sous-estime mosala bapere na nga wana te. Eza important na domaine nyonso, même Masafko aza na porte parole na ye, ozo comprendre. Mais siko nga nde naoyebi biso, bomoni nga banda lelo kanga na matoi na nga mo nde toyemba na génération na biso tout na baorchestre tout, moto aleki nga na koyemba aza te. Ah te, nani oyo otanga moko so otie te, momoni aza danger. Oyo otie guitare, oye otie guitare awa na nje, olongole sikoyo na rumba congolaise, na nje omemi na baautre musique, akokanga monoko, oyemba te, aza te. Nga nasalaka mbalax, nasalaka india, nasalaka, nga betaka musique tout. Songo comprendre yango, zwa clip wana ya Tshala Mwana nayembelaka ye na 2000 ans, tia yango, omonaka lelo jeune akoyemba bongo aza te. C'est la extrait ya nzembo mo ah. Toloba ta nzembo. Mais natelisi yo. Toyoka nanu. Tinga Toyoka mpo tobanda so ya comparaison nayoka nakenda trop te mpo nakatanga émission, mais yo okendaka mabe. Bonda lelo sikoyo naotali so ava nayemba na bino boye, moni la rumba congolaise, moi aussi j'ai ajouté. En quoi? Mais sans oyebaka eza nga. Mais je te dis, nakobomba yango te, ata na Quartier Latin, je veux pas le cacher. Tu sais que la contre rumba oyo Fabregas abetaka, c'est à moi, style contre rumba, parce que moi je pensais que nasa contre rumba. Ok, Fabregas abetaka tchacho, no? Non, abetaka tchacho na touche ya contre rumba. Touche contre rumba esundeni? Comprendre yango te. Rumba ekende boye, mais yo ozongisa yango boye, démarrage à l'étoile, triangle. Papa Clovis, bana mosaka, faut préparer. Tosolola boye, esili te. Napesa, tozopesa cours, tozopesa cours. Napesi oyo exemple typique. Avant Fabrice abima, il chantait textuellement ve na wana otyaka kwado mpepe wana azwaki bando obenge mpe tosolola te, bazwa benge mpe Fabrice droit chemin. Fabrice, c'est un très bon musicien oyo tokoboya te. Bazwa benge mpe Fabrice droit chemin, mais ere osala rencontre na nga, akutanga nayembaka musique malienne, musique moi bamalien tout ya zando. So bana anniversaire, tozwa betaka deux personnes, nga na ve Gubal. Ve Gubal azobeta musique na babombe atomique, mais nga nazo interpréter Youssou N'Dour na Salif Keita. Ntango bato bayeba place nauta te, nga nauta mpena na ba masamaraide madwey mama jopotomi maihat mayakata jitu jiji matono na bando outa na musique oyo naobeta yango. Ere ayokuta nanga kuti sikoyo nazozwa musique wana, namema yango na rumba, ocomprendre? Namema yango na ngai, bayokuta nga nayembaka bachanson mélange ya musique indienne, malienne na la rumba. Tele komona eza nanu abonota, me nazochange fréquence, sa vie ezochange te. Nazoluka moyen effacer yo na bongo, me baprinte na yo eza cloué na baclou de sang, ocomprendre? Okopesa naza tele komona eza nanu abonota, me nazochange fréquence, sa vie ezochange te. Nazoluka moyen effacer yo na bongo. Soki oyoki musique okanisa nde ebisaka dans album ya Fabregas, comprendre? Soki oyoki Greco, soki nzembo ne Greco, pasi nanga eleki ata ya moto ta forme kokaka te, moto filme penene bolingo ko pasi na ngai moko na mizozi etumbuku. Soki technicité oyo oyoka euta awa, tele komonanga eza nanu avonota, mais nazochange fréquence, sa vie ezochange te. Mais lokola nabimaki te, yazwaki initiative ya kobeta na baorchestre minene avant nga, abaki yango, akenda. Aujourd'hui esala ye mpe. Babi Greco wana nzembo wana eza style nani oyo ya Ibrator, non? C'est faux. Ibrator mo, Ibrator tia kokufa nakomata nzembo moko te. Tabita ye, yoka baba Tabita. Bato baloba wana bazala na bango te, nga mutu na bango ye oyo tozala na bango. Ah bon? Nalobaki yango awa, natala Yanser jour mona émission na bino awa, porte parole nde ye wana te, Yanser Arafat. Parmi baprofesseur ya Fabrice, ye paza malgré lelo baswani azobanga koloba. Moni kozala na quartier te ezo empêche koloba histoire na nga te. Histoire na nga eza ke nga blana ere na bandi koluka style. Une c'est à Paris, au cœur de l'Afrique. Une c'est à Paris, au cœur de l'Afrique. Elle est belle parmi les belles, elle s'appelle Chalamona. Ses yeux est plus clair que le soleil du matin. Son nez plus taillé que la pyramide de l'Égypte. Elle a style oyo. Même vocal na ngai eza na kati album oyo ya Kwata, oyoka makambo oyo. Ozo comprendre? Moto aloba na ngai, moto ya liboso eza Héritier na ma campagne na Zamba, aveni Zamba. Alobi na ngai, abi ah yaya, tu sais que oyo ozoyemba oyo na musique congolaise eza touche ya sika. So osali yango bien nga na chamo nabetaka robi na yanga, abeta yango na disque, apesa lar te na boya, abeta yango. Ouais. Je pleurais toute la nuit à cause de toi. Je pleurais toute la nuit à cause de toi. Lokola grenouille, naseya mai, naboya nwinga, nameli boisson, naluka guérison, mpo nazwa raison, raison, raison. Kimalien wana. Mpo babeta telema kende, telema na baye, eza dérivé ya nzembo na nga oyo. Donc nazala na bango, babaka indusa, bakenda na bato base trompaka te. Ablana, oui, porte parole na boyi te, eza vrai cop, naza na mwana porte parole, motu to aza porte parole, ocomprendre? Ata Quadre aza porte parole. Pourquoi aza porte parole? Inspiration musique oyo abetaka wana eza ya monde oyo te, eza bagénie moko boye baya kopesa bainspiration, badiva wana ya interprétaka bagénie wana. Oza da discours indirect, okomi porte parole so oyeba. Ozokoma baquestion ozotuna nga o oza porte parole mpo bato bakotuna kwango na banzela. So okutani na blana, tuna ye boye, eko ozotuna nga oza porte parole na banani. Commentaire, ouais, là tu as raison. Bato nde batangi moke, baocomprendre makambo mosusu baoloba te, parce que face ya moto ayebi makambo. Tu vois, mais côté chant, nayebi soki osala blague te. Mo bamasa na tout, toyembaka na baorchestre ya bato na génération na biso. En dehors ya makambo tu bapesa baprivilège, oyembaka trop, osalaka boye. Moninga, moninga Werrason azala na vie na biso, ayebiki nasala ye chimie mo magenu ne oyo na teste nanga mpa na ye. Nayembela ye nzembo na okanisa neti bayilo moto aoyembaka nga miso abi ready, mais nga aza ready te. Mais nga na capacité oyemba ntesa, capacité oyemba quadra, so tai teste nanga na quartier te na oyemba diva. Yimbe nano nzembo ya vie Tesa na vie nayembaka makasi. Tesa moto ayembaka nini? Nzembo na biso ya nini oyo opesi nga mbote te. Ok. Comprends. C'est elo moya. Osilisalinga malobala muromoni yuma ye, otangalinga bagrade nyonso epai osalaka ye, okomi nde kobinisanga na contretemps. Oh, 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 tika mindondo ye, tika, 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 tika mindondo ye. Nayaki kobina, tikanga nasepela. O oh, mama ye, tunaka naino liboso ya kosala likambo. Mwana oyo bangaka mpe makambo oro tesa ye wana. Est-ce omona tie te pas te? Nasala tese na nzembo ya Surprise Kapangala Kofi, nasala na Diva Fiere, nasala na Troisième Doigt pa Fulani, nasala na Kidiafuka. Yo tambola partout wana. Ya kosakana. Bazwazwa te, bazwazwa. Bazwazwanga trop. Nabetelanga no eloko wana asalaki test. Non, laisse tomber, toi na quartier. Mais esala biso pena mpe. Tobeta masolo ya Chacho Chacho te, nga namona Wenge. Te, biso sikoyo. Wana mokolo oyamba bato ya Wenge, baoyembanga. Mais yo oyaka test. Kwado ekufa. Yo oyaka test. Kwado edaya bafulanga te. Bato ya Kwado edaya esi topesaki réponse waka lisusu Kwado. Bafulanga te, nakobeta. Nalobi. Yebi te, nga azalaka na kanda. Nga na mwana bango bapesanga bulo te, nakenda kozwa bulo pa papa kulo te. Mwana bango bapesanga bulo te. Yo ndenge wana so daye to yo ye azwi bulo mo na SNEL, mwana no aza capacité akosala na SNEL, so apesi ye te, komi motema. Yo kenda pa papa chéri, bapesaka mosala te. Chômeur à 25 ans na musique ya 25 ans na tienel. Mwana boti, abali, atanga, asisi baclasse, oyebi te Kofi apesanga bulo. Batela mosala moninga ya kokotisa yango nzube te. Parlons de l'album Papa Chéri après 10 ans, je sais pas moi, plus. Donc wana yeya mpona olobelaka. Te, olobi bato te, osala analyse ko kitoko. Ah non, c'est pas problème yango wana. Oza analyste te, mosala mambo mpe bien yango moi na pose question wana. Soki tosala ndeni po perdre ya osala bulo wana bien ya olobela album wana, nga na bakisama lisu litabisi, baexploite tata, baexploite mwana. Obolobe. Nalobi bapekisa esclavage na 21e siècle na oni yaya. Comme ça, nous allons quand même parler sur le concert de Tiwatanabe. Déjà, arrivé na ye le 17 wana, touti kobungisa ndeko moko oyo atiki biso mpena na mama. Arrivé ya Héritier, tobungisi ndeko na biso moko. Kaka toyebisaka bino, bino mpe bolukelaka bato makambo. So obela asthme, vaa na ndako. Obela attention, vaa na ndako. Moto akoya concert eza moto aza apte, santé na ye eza bien. Tolula artiste na ye badirect ekoma nango, atolula artiste otala arrive wana na direct. Eza tellement na direct, olukela biso kaka baproblème te. Na misiki bato banda bakufa yango depuis kala, depuis Michael Jackson. Bato bakufa na baconcert, même Jésus. Soki olanda mpe Bible bien, bamarche mosusu asala no, ata moto moko abukana mpe lokolo, ezalaka nango kaka, eza baincident ya mokili. Liwa eza thème, mais moto akufa na liwa na ye, mosusu na accident, mosusu na malade, mosusu na bitumba, mosusu na boye. Oyo te, joueur mosusu akufa en plein match, foe adaya en plein match ya liwa na ye, ozo comprendre. Mais kotombele mpe moto na kati ya stade ya moto to na arrivé ya moto. Mais oyo nga nayebi, wata renforcer côté sécurité te. Policier so moto akweya, akangami, akoyeba te nini akosala mpo aréanime ye. Compte mpe na bacroix rouge, to négligeaka bango trop. Bana batechnique ya bapoint vitaux, bayebi ke asu tosimbi, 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 moto akolamuka. Wata tala mpe kuna, comprendre. Ya mibale eza ke nakoloba ne goga a déjà quatre akoti makambo ngo, apesi yo coup de pouce. Nga mpe blana lokwa contre, apesi mot d'ordre take leki na yo ya kitambo, motu na yo ya kalambai ya ntongo. Nayebi ke nga natie deux bis ya Transco, deux bis ya Transco. Kasi adala given bapesi yanga mbongo ya bis moko. Nga mona apesi avance ya bis. Deux bis. Akombela liboso mpena blana mosaka de quartier la te soutien Héritier Watanabe betandu mpo olakisa bavie nyonso ke yo oza na mposa coup de pouce ya bato tout ofongola no maboko wata kose compter na plein te. Concert et puis piaka du monde oyo moto akota te mais esala succès koleka baconcert nyonso bato bakota baplein. Naloba à chaque fois papa mobimba ye ebetama na confinement, baboya bato bakota na salle, mais concert wana eleki baconcert ya baplein bato tout babeta. Ozo comprendre? Donc yo se compter plus na voice. Yo yemba streama na babeta, yembisa bayaya. Ozo comprendre? Yo compter na koyemba, ata toyekaka de yo yemba nde biso toyoyoka nde ranker, toyoka nde bm, toyoyoka plein te. Plein eza misiki te, plein koaccompagne yo. Non, nazotalisa yo nde makambo esalamaka, nazotalisa yo bakomba bakati ebetami na baconfinement. Ah, bato mpe balai te na kati, mais tondotala yango ata na TV. Kobanga moni plein eza musique te, mais ça fait partie ya beauté ya musique. Mais nga souhait nango eza bagénération oyo ebimi oyo bele te bana baconcert légendaire. Concert légendaire, moto ana chance wana ezalaki na biso Ferre abeta elo live nde moko acoustique na baolivier Chimanga boye, etikala live mo abeta acoustique boye, etekamaka mpe fort, etekamaka mpe fort. Tosola te mpe lokwa tona ndako namoni momoke tro ndako kimasa na bino wana. Nga alobi boye, nasisa ide nanga concert légendaire neti Ferre wana abetaka ndule mona baolivier Chimanga acoustique na liboso boye ya concert légendaire. Ozo comprendre? Kwata tika papa mobimba Laki Du batikela biso concert ata bateni wana ayama plus oyo kotalaka ndule wana, comprendre? Totala teneur ya baconcert, totalaka bacontenu baplein te, mais totala no teneur ya ndule yango na bi oyike Magic System babeta succès mondial, batakutana na baprésident. Ngai ata na concert na bango mo te nayebi ya danger. Yo monango te, eza te bana concert ya danger te. Ngai naloba siko concert ya danger, donc abetela biso musique, ayemba, basala balance ya son ya solo e osala bien. Après cela, na osengelaka awata place aza ayebiki akotala, azongisa Diego Melito orchestre. Diego, Diego ye monde aluka azonga to bazongisa esu Diego ana besoin azonga. Cette fois-ci donc ekangi mpena na ndako. C'est ça, soki okanga Diego, Diego nayele timba mo azonga mouvement. Ofinga te, yo ozonga, bato bafinga bazonga. Mwasi na finga. Mwasi nonga azanga so mwasi na boyi mutu baokango. D'accord, alors Blana Mosaka, on clôture déjà. Qu'est-ce qu'on peut retenir de vous? Oyo toko retenir ka le 25 tozalaka no na stade, le 25 tozalaka no na stade biso tout. Bato na nga tu ya Autriche, bato ya France, botinda balar, tozwa mpena deux bis, totya to Torino na moto na tembe poids na stade de Martyrs. Na bino tozalaka na de bana, toza na bana ya quartier la te na babana ya Tchacho. Bato bazo hérité nyonso wana na mwana quartier te na ya Tchacho, bosalaki yango te. Na bien, tosola malembe. Obotama papa moko na ndeko no moko boye, moko mosusu obotama ni papa moko, mosusu obotama ni papa moko na mama moko. Moko aza demi frère, moko aza demi. Sikoyo demi frère apesi yo boulot, hein? Frère direct oyo boa 100 akenda mpena azwa boulot, arenia akipaka famille ya nzele na ye, mais demi frère oyo bobotamaka papa moko to mama moko apesi yo makambo. Sikoyo oyebisanga sincère, ozongisela na Pardon, Blana Mosaka. C'est clair, c'est clair. Rita azokende na teva, oloba mpena ke tosalaka blague te na mboka oyo, toyaka mpe na Kofi na mboka oyo, toya na Kofi. Kofi apesaki elare te. Tu penses que bato wana mosusu balobaka yango te? Moto oyo ozoboya ye atikala. Erreur yo osala mo, erreur bosala na kotiaki na g mo nasalaki oyo g. Nayebi so siko otala émission Israel Mutombo, est ce que bokokata yango? Amasa bamontere bozalaka okokata émission ya Israel Mutombo, sortie médiatique ya liboso ya Quadra kor après kouta makambo ya procès na ye kuna, sortie médiatique ya liboso ya batunaki ye mpona concert wana ya stade, alobani obika asala yango. Bato eza mwana biso, eza fierté ya quartier latin. Bokende me yebaki flèche ale esengaka eza accompagné na oyo so na retour papa pa ndako ebeta stade na Botswana, mwana asalaki nini? Oh, bosiko demi frère apesi na ascenseur bosi tosala mambo yango botika te babeta bino kuna babetaka biso se balokwa musique ekomi nango libanda e, eza mabe te omoni base balukaka déborde kasi base baluka nga naza tutu dia tia bakongo babengaka mm. ngungu dia nganga wakanda wapuku wakituka dungu dia ngombe mm. ngungu dia nganga ozo comprendre te mama naloba no tutu dia tia elingi oloba puku ya moto tia eh, nayebi tia eh, puku ya moto ngungu dia nganga mpungu oyo esalaka ndako ya nganga ezala ndako ya nganga mm. ye ovai na ye so obeti nga na moi na butu pika eh, mosi tokomi kaka 23h58 tokata ekomi ya kindoki voilà merci beaucoup blana mosaka clôture déjà mwana manana nanga napesi bino tu basalam bolingaka blana plus 243 90 649 54 86 plus 243 90 649 54 86 tel be risque tolata yango tolata tel be risque chaussure wana eza mystique bali na vertement mpe deja ebimi ba jogging ba t-shirt bamakambo mosusu tel be risque tolata yango trésor lusamba trésor lusamba donc tolata yango esala biso bien donc na ndenge ya système maison given osalisa bina osalisa bina baplan banini banini baimpression ya batase ya banini mambo tu awa na botour wapi na so boye mpena boluki mpena ndeko na ngai Eric bomona ye wana makambo tu kitoko mm. makambo tu kitoko donc voilà merci Yannick Bongondo quatre fois mobali Yannick Bongondo Ridi Monteke et à tout euh, à tout le kasi boki kaka na page ya Yannick Bongondo oza na page non mm. baki kaka na page ya Yannick Bongondo na Facebook osali bakoma numéro eza wana ouais omona de makambo nyonso epesamaka voilà awa on clôture déjà notre émission merci beaucoup pour l'assistance ah, merci mm. à toi D'accord. Oza boza opesa bato bambote te? Eh, te nga nabwaka te. Obwaka bato te mpo nini? Eh, nabwaka nani? Okomi wa gentil. Kayo na moto ya Yesu, bwaka ata Yesu. Anniversaire ne mpe Camille te. Eza anniversaire ne vraiment ya solo. Nani? Le 25 yango. Anniversaire na? Ya ya Jésus. Ya Jésus. Eh. Nzambe ayebi calendrier te. Ok. Merci. de clôturer. Merci beaucoup à tous nos abonnés. On se lève déjà. Okay. Et merci beaucoup à Blana Moussaka. Je pense que c'est pas pour la première fois. Zala Zala. Toujours. bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te vous êtes trop amoureux du pays wow given vous exagérez.